Merci pour vos acquis et belles à Colanda Journal Télévision Lingala Facile Journal Oyo Charge à Bakongolais. Mon côté à Koki Kola la Sokina no a s'informé te na Journal Télévision Lingala Facile. Yangone te outi ko se la bino kasi soki bo sepe la ki na édition alelo. Bon pesa merci na mwana ya Mungala ya Solo Solo, Jules mwana ya Ngandula. Côté à caméra, bon pesa merci na Victor Manjombi. Oyo asala ki kebo sepe na mafuta oyo bozui lelo. Côté à montage, to zaki na Nathan Siata, Tom Socha, Malamulongoshi, Elongo na Blaise Belongo. To zali na page rose, joyeux anniversaire na Grace Yeye, Molandi Monene ya Journal Télévision Lingala Facile, Lissé lelo. E outi e pa ya Fabrice Chamala, J3 e pa ya Baye Baye, ye a lobi boy. Melinga ezalaka na fimbu te. Mais soki kotio na misu. Ato za nani. Ata liboso ya bokilo. Okole la kaka. Nga. Na panzani! Merci na confiance pe fidélité. Oyo bozo continue na kopesa na Lingala Facile. To loba liso su nini. Bobo lova Lingala Facile. Biso pe to lova bino. Nandenga ya kosakana te. Yango mikolo to loba kaka. Eko sa le sengo, eko sa la kitoko, eko sa la bien po model oyo bozo la nda Lingala Facile, pardon. Baluke la yango kombo, ata baluki kombo. Kombo eko sa la te. Kasi avato kabwa na bino moko boyebi. Boyebi malamu. Eloke kanga masolo, ba mama kimbangiste, ba na baba si mo kimba unkiangani, eskaka, bolo bakanini. Bango kuna, balali. Biso awa. Bako sabino te. Kidi yangwa mikolo babina ralenti. Kidi.